Allo bonjour papa bana papa tonda bolingo papa atonda bolingo ah papa tonda vraiment bolingo papa bana ebele Ibrahim nzambe na nyonso motema ma Charlotte pigeon verte balobi sans pesa ntango mawa trop ah papa oyo atonda bolingo yo nde vraiment oza papa oyo biso totikala na yo donc sans yo mawa trop Ibrahim nzambe na nyonso ah, ya kobosana vraiment eza te. Yango omoni vraiment ke mwana akoti na kati ya makambo yango esengaka pe kaka ndenge esengaka pena ezala pena boye donc pesa ntango eza pena ke mama na entreprise mama na compagnie ya monene oyo nayebi ke ba partenaire na biso bazangaka te bazali ebele ba partenaire vraiment baza pena na ebele ebele ya pesa ntango napesi mbote na mama na nga Charlotte Pigeon Verte. Na yo moko mokonzi na nga Ibrahim Nzambe na nioso et puis Asendosi Freddy Mayemba na bosani bango te Jose Basaki papa Tana hein na bosani ye te na Angola kaka ndenge ezalaka hein Fabrice Dibasana Dolax Bianco kaka ndenge ezalaka Jose de Lucie po bango nde baza ya pesa ntango ba Doudou Tumbola nioso ba Omo Claude hein ba Blaise Kiwa donc na bosani bango tse ba Alain Nkoyi donc boss Alain Nkoyi boss Omo de moi donc na bosani bango tse bango tout ba Jose Niawu hein Samouraï couvre feu donc bino toujours na kati ya pesa ntango bino nde vraiment makambo Patrick Sakombi ba Dona Okito Pascal Tshiyoka bino tout na kati ya pesa ntango boza pena ya president na ngai Ibrahim Nzambe na nioso soldat na bino azali toujours kaka ndenge ezalaka Alain Kasongo ideologie ne tombera jamais makambo oyo pena esenga pena ezalaka boye eh koko moya de London oyebi makambo yango ndenge esengaka ti eh wasenga meta mopesi Hein mofosi waah wasenga meta mofosi eh yango esengaka pena bongo apula de Versace bino tout ba tshibo apula ya mama Anita ikomo donc bino nde pena base ceinture oyo osimbi pesa ntango naomona ba Simon mbongo eh, ya mama Yvonne mbongo ah, Simon mbongo ya mama Yvonne mbongo na Londres kaka ndenge ezalaka ba Laura Lorenzo prêtre donc artiste na bino azali ba Charlie Schengen Eric Bale bango tout donc tobosani te ba PDG Manjekoko Daniel Kosimanto Claude Mignon Ladi Igwe babi Alain Kasongo nde makambo. Donc nde tolobaka epesa ntango nde vitesse pesa ntango nde makambo salon golgotha na bosani bino tse toza toujours ensemble Yves Ndekola Thierry Nkoyi donc Micho Dianga donc na bosani te ba Blaise Mavipi tout ba Pepe Akudji bango tout Faki Maniania Bijou Mambote oyo asolada na kati ya pesa ntango yango ozo sentir pena ke ba dedicace po yango pena nde makambu donc pesa ntango ezali maman na entreprise maman na mouvement maman na makambu ya minene eza na kati ya pesa ntango donc c'est à dire que donc pesa ntango ezali pena societe ah Djenga Basilwa pretre Marie Claire Esekela Malaika maître chez yo yebi ti yebi maître chez ba Yvonne Todake sœur na nga moko ya kati Yvonne Todake ma sœur que j'aime beaucoup ba Doudou Molengo Nkosi Pedro eh, yanga pene ya motema ya Thomas Levy Zizi Batantu bino tout eh, les amis de pesa ntango Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Verte mwana aza toujours kaka nde ezalaka fo tobetaka bango fimbu boye mpo basantapnake te makambo eza différence donc différence ya makambo ezali donc ba bebe didas sœur na nga nayebi ke makambo eza kitoko Loris la congolaise ya koloba kutu te innocent show Didier Bafala donc Didier Bolafa pardon nabosani te Didier Bolafa yo kutu ya kosamba kutu te ba Didier Keita bino tout déjà Didier Keita show boza déjà na kati ya pesa ntango epuis ba Pazo Kenge hein ba Joseline Batantu ya koloba kutu te Joseline Batantu yo yebi ba Rene Simisi Philo Siala Jose Basaki ya ngai motema nabosani te hein Marie Claire Esekela Malaika ih sera moto nayebi ke makambo ya bien ezali pena ke pesi nami nabosani bino te ko. Ezalaki kaka mwa ba retard ya ba vitesse moko boye, mais talaka apesa ntango vitesse. Donc petit zonga na jeu mpo makambo yango esengaka boye. Eh Mambo le vieux yebi ti. José chinois. Eh Charlie Mambo nayebi te asindosi. Hein? Boss en culotte. Nayebi te quoi. Anise Pedro, José Vuema prêtre, kaka ndenge ezalaka. Baboya bandima. Alain Kasongo toujours na kati ya pesa ntango president na ngai Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Verte babi pesa ntango nde makambo. Donc tous les moto ayoki ba dédicace na ye, c'est-à-dire que aza pena moko ya kati ya pesa ntango. Donc pesa ntango elingi bino heure moko fuboka artiste na bino ezalaka nde boye hein? Ramasse ce n'est pas voler journal okota bolingo na ata na nzela Ibrahim ya Nzambe ye Butu eyindi bandeke babona bango kolala butu ya makambo ima tala bolingo elei ngai nzoto nga moto na mesana Kobenga yo Ibrahime nga moto na mesana kobenga yo ma Charlotte pigeon verte wara wara pepe na nga nabondela yo ata na biberon Poupée na nga na bondela yo ata na sucette Ibrahime ya Nzambe na Londres o Koholela ya mpaka suka suka mayi ya miso efuetanga o Ibrahime Petit King aleli yeye Alain Kasongo Nakobosana les amis de pesa ntango te mpo bazalaka wanga wa motema e Papa Brandole aleka songo e eh, Ibrahim ya Nzambe motema ma Charlotte pigeon verte nakomi olela les amis de Londres oh, oh. Nakomi oplere ngai motema pasi kokanisa bino na mosika e ata na voice ya pamba e boyoka nga Alain Kasongo nakomi kokanisaka bino na mosika e tikala lela mama tikala lela e Ibrahim ya Nzambe tika nalela ma Charlotte pigeon verte Alain Kasongo aleli eh, ezalaka nde boye mokonzi na ngai merci beaucoup je vous aime bien pesa ntango mobima donc on est ensemble même morale même morale ouais check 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 son ouais des bonnes choses merci et bye.